Bana nga, soki olingi okota na miniature na désordre, Oh. très attention. Boweleli nini? Omoni moto oyo abatami na koti? Mama abatami. Non, il faut respecter les gens. Borespecte mama. Bazoloba na bino ke ndenge eza boye, oza na droit ya kofingana entre biso te. Apesa point de vue na ye na makambo oyo. Koloba na mutu, ndeko na ngai, ndeko na nga, pardon, ngai na bakoloba mabe te, ngai na baloba. Prends pour qui? Yannick, omoni, pardon, kofinga te. Si tu Par rapport ya baninga nyonso, oza obligé obanda koya kofinga bato te. Ah. Oza obligé obanda koya kofinga bato te, mpo eloko oyo ozosala na soki tosala yango, Yannick, pardon, s'il te plaît, yo moko. Kofinga te, Papa, nafinga te, yokanga nanu. Kofinga. Yokanga nanu, nafinga te, yoka. Masa, masa, mwana roi, mwana roi, zela, mwana roi, mwana roi, mwana roi, zela, mwana roi, mwana roi, mwana roi, pardon, toza mikolo, toyeba makambo tosala. Ngai Ozofinga bato boye ndeni? Bato bakomaka kofinga bato abandi kodose ngai, naloba mabe oyo mfanda na okanga, tika oloba biso. Nani, le modérateur, le modérateur, bokitisa bango. Baloba na mutu bongo. Bokitisa bango, je Ah, baloba na mutu bongo. Bokitisa bango mibale, non, pardon. Ba modérateur, bokitisa bango mibale. Ngai nafingi ye te, akoti mamo na politesse. Ngai napesa vie na nga, eza vie na nga, kasi yango nalobi yango. Yannick afingi yo te, elle est très Modérateur, impolie. bokitisa bango mibale, non, po totia na ordre na live. La pute là, elle est très impolie, elle. Ya komanke mwa mobali bongo nde. Non, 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 Smart, Smart, pardon, plus un peu. Aza très impolie, aza mal élevé, la fille. C'est une salope. Le modérateur, le modérateur, boyoka, botika matela bango mpo live kobeba, tozala na place ya nini? Ndeko na ngai, yoka nano, mwana roi, kobangaka bana bakoto te, base eloko te, kobangaka bango te. Yannick, non, eza mwana roi, mwana roi, pardon, pardon, mwana roi, pardon, yokanga mwa moke, ngai napesi. Modérateur, bomata bato, botiaka désordre ti. Bamodérateur, motu moko te amata, non, pardon, motu moko te amata. La famille, omonga nafongoli live boye, nafongo te, bosala bino na bino. Bamodérateur, r moko mpe bozala, nayebaka te soki bomatisa bato te, bomatiaka bato. Wana roi, fille wana c'est impoli. Faut reconnaître, elle est Nani, nani? Ngai afongoli live, ngai naloba, nafongoli live te, boya boswana na live na ngai. Masa, pardon, zala na kimia, tosala no live normal. Nani? Yannick, Yannick, modérateur, modérateur, oyo modérateur omatisa nga mona na olongola modérateur. Nani? Kongolo, Kongolo, bomatisa na mutu te ya Yannick. Kongolo, bomatisa na mutu te, bomatisa na mutu te, pardon, botika nasala live, nasala live, nasali live te, bato baswana. Kongolo, kitia bango. Kongolo, pardon, kitia bango. Donc voilà, Kongolo, Kongolo, so akotina demande orefouler, akomata, kitisie afami. Ngai nasali live. Oui, ngai. Matisa bato wana, nayebi te c'est qui fait ça là. Yo ozomona. Normal, yo ozomona, longola ye, longola ye. Komatisa, lakisa, kokita nde elakisaka. Nga na omatisa mutu te. Ouais, Ah, nga na ok, omatisa ça va. mutu te. Ouais. Merci Kongolo. Ngai nasali live. Merci Sali Izaki. Ngai nasali live, nas'adresse nano na gouve. Bino bato boza derrière gouve, bino bato boya na désordre oyo, bino bato oyo boya kotia badésordre na bino mpe affaire. Ngai nas'adresse directement na gouve. Gouve, soki oza na besoin, kende, kende na libela. Pardon, tolingi makambo, tolingi bêtise te. Biso toza bagola, toza na promotion, mais yosa babêtise na makambo ya Trésor Kongolo. Oza bêtise na makambo ya Trésor Kongolo. Yo osala orchestre mpo otia Trésor Kongolo na kati? Yo osala orchestre mpo otia Trésor Kongolo? Trésor moto atie eza Ferre. Pourquoi chaque jour osatakaka na bapage na yo, osala live, omatiaka bato, osatakaka na Trésor? Eza na sasi nini? Na sasi nini? Ebandi boni? Na kwiti nini? Na sentiment nini? Na visibilité nini mpo osala mpo na Trésor? Ozolanda, na comprendre te sentiment nini ememi bino. Biso bagula toza na concert na biso, olie botika biso tosala promotion. Merci Zai Kaba Kaba. Olie botika biso tosala promotion na biso. Ale bino bobandi, ofungoli live lobi, omati zoba oyo ya new analyse. Na soki gouve kitisa ye aza wangila ono mwana roi tika na maîtriser très bien. Et après lisusu oye lisusu oloba lisusu na ko inviter nzungu na live nanga zu gouve. Est-ce que ozo raisonner nini? Yo uti oleka kala mingi te na suspension ti. Uti ya suspension awa. So live na yo ekomi keno oinvitaka bawangila baya bamata na live na yo, bapozaka ba question na place ke osala promotion ya Papa Hervé. Est-ce que eza na sens? Est-ce que eza normal? C'est-à-dire biso ndoki ya vie eza kaka biso. Donc ndoki ya vie eza kaka biso moko. Ozolanda? Donc ndoki eza kaka biso moko. Donc bosala mpe basentiment na bino, ole bosala bino promotion, boza invité bazoba moko mpe boye. Gouve, so oza na libre ya okende, kende na yo, kende na yo. Pardon Gouve, so oza libre okende, kende na pa Héritier. Po toyebi te position na déjà, tomo déjà batitude na bafaçon na déjà ya kosala bapromotion. Depuis quand yo, depuis quand obebisa promotion ya Le Padre? Mais ekóma kaka boye, kaka te toza na Accor Arena, obosani Accor Arena, okoti nde makambo ya débat, okoti nde makambo ya débat, okoti nde makambo ya débat ya Trésor Kongolo. Soki motu moko ya biro azotinda yo, gouve, toyebi ke kolinga azobimisa biso, obima kindingu de te, s'il te plaît. So olingi obima kindingu de ere yango oyo, topesi yo nzela, kende na osala. Po biso okoti na yo, okobima nde okoti olosala débat Le Padre, osala promotion Ferre ali, yo bandi mbala moko pa ale obandi ko oh non, ngai nazaka Gaulois, nayaka Gaulois, nakotikala Gaulois. Oyo aza na besoin akende, biso bafani tokobunda na promotion, tokosilisa. Oyo aza na besoin akende, biso mo tosala promotion, biso bafani tokosala promotion, tokolemba te. Botika kotia biso na distraction. Trésor Kongolo, moto atie eza le Ferre. Trésor Kongolo, moto atie ye eza Ferre. Trésor Kongolo aza zoba te, alobaka akeno moto atie nga aza Ferre te. Trésor Kongolo, moto atie ye eza Le Padre. Omata okita, ata nga naza kuna te, taki nga nayebi dake moto atie Le Padre, moto Le Padre atie eza Trésor Kongolo. Oya kobete bapiki te, oya kobetela bapiki te. E osali live na yo une fois, biso awa, bino bagola botika hypocrisie ya une fois. Biso awa, Irma invitaka mutu, Irma de London invita mutu na panel, bino toye tovandela, toye toreproche Irma te, toye toreproche Irma te. Soki akomi gouve ale, bino bato ale bokomi boya kobatama déjà. Botika, gouve aza soda mbodi. Siko Irma, bino bolapidaka mpe na bapanel, Irma bolapidaka na bapanel oyo amatiaka bino analyse pour ekese te, ekese na gouve. Irma mpe asalaka promotion te, Irma asalaka mpe promotion te. Irma amatia zoba na no analyse na live ale, après wana boye bolapide Irma na live. Sikoyo gouve asali bêtise, ainvité, akoma invité, alobi ke sali mama, sali mama Chrisowen, la mère de fille. Totika babuzoba tosalaka. Soki ekomi Irma ya limbama, tozwi totie Irma, tobandi kofinga ye ale, bobandi kofinga ye o Irma azalaka boye, Irma azalaka boye. Sikoyo gouve amati, akomi invité bawangila, gouve akomi invité bawangila na live na ye. Sikoyo boaccepte, boza d'accord? Bonjour. Eloko wana epesa ngai, eloko wana epesa nga kanda fo olobi oyebi ke tokomeli. Le maître, pardon, le maître, pardon, ozoloba le maître, pardon. Ozolanda gouve, Irma na bozwi kolapide ye, Irma de London. Bino bagola botika hypocrisie, bosalaka yango, bolingi bomema biso wapi? Irma bozwi bolapide na live, bozwi se une heure tita kolobela Irma, po Irma matia no analyse. Sikoyo soki ekomi bino gouve amati no analyse lobi, epo alobi azo invité banzungu ale, bozwi bobatami, bovandi, boye boréclame te. C'est-à-dire ekomaka Irma nde mokala na bino, bozwa bofingelaka ye mpe bato, bofingelaka mpe Irma mpo ainvite mpe bato ti siko oyo ata azalaka na Ferre, chaque fois akangaka photo na Ferre, chaque jour baza na Kinshasa na Ferre, bozoboya koloba. Oyo gouve azalaka na Ferre, akolonga ke répété chaque fois oyo wana ainvite moto wana. Et après totika bahypocrisie bosala wana, totika bahypocrisie bosala wana. Botika hypocrisie bosala wana. Bovi Irma bosi bolapide Irma na bapanel. Bofunga kasi ba live boloba mpe kasi guveti. Bofunga mpe ba live bolapide kasi guve mpe kasi. Irma nde bozwaka mukala ya kolapidele. Irma bozwa ye ndale bobandi kotraite Irma comme d'habitude. Sikoyo gouve wana amati amati akoma invité sikoyo bawangi na live na baotinda ye bakado aosepela amona bafleur aosepela. Et puis gouve azoloba ke lokola nde eza boye naza invité nzungu yo gouve otanga soko bakoma bazoba banzungu oyo biso osala nini? Gouve yo otangela biso bakoma bazoba banzungu mpo oyo invité mo na live bakosala nini? Bakolobela nini? Bakopose baquestion nini? Mpo esala nini na baplateau oyo olekaka oyo bafrank stemai nzungu aza ata na niveau wana? Gouve toyebi déjà façon ozozala, toyebi déjà façon ozozala. So olingi obima kindingu de yaka clair, yaka clair. Biso bagaulois moko tobunda na promotion ya Le Padre. Biso moko tosala promotion, botikela biso tocontinue promotion. Ferre atiela Trésor Kongolo, Ferre atie Trésor Kongolo, botika Trésor asala mosala na ye. Oyo Ferre atia ye na place na ye, mutu arespecte place na ye. Gouve olobaki oza fani mpo nde yo fani oza kaka chaque jour oke plateau kaka ya okende plateau kaka Trésor Kongolo nga boye oyo nga petit déjeuner fe ata otraite fe Trésor Kongolo petit déjeuner mille fois. Ferre nde moto atie ye, Ferre nde moto atie ye. Omata okita, Trésor Kongolo akozala wana. Naza fan na Trésor Kongolo te, mais nakoaccepte kaka oyo leader nde atie ye. Bino bagola namona bokomi osala mwa orchestre ekomi lokola kozala fan, ekomi lokola politiki moko boye, ekomi politiki ko, ekomi politiki. Ferre atie mutu amemi na poto, place oyo bakendaki eza place oyo ya baautorité sali ya patiage mobali, eza place oyo gouvernement délégation eke batindi ye ake na Ferre ti bazongi. Lebo bande sikoyo kolapide Trésor o nini boye o nga naza vrai gaulois o nga nayaka te mpona intérêt o nga na banda kala na Ferre depuis ba 1 2 3. Bongo yo banda kala, bongo oyo babotama avant yo bati baza sikoyo okoloba nini? Bo bakristian ngane babanda kala okoloba nini? Badada babanda kutu kala okoloba nini? Tokomona komona daya bafaso bino bozala déjà, bozomona deya batitidi na bino bozobimisa déjà, tokomona deya baversion ezobima, bakindingu de bazobima, bomona kaka bakindingu 3 tozomona malembe malembe. Biso bagaulois, biso bafani toza na promotion, tozosala makambo na biso. Ale bino bobimaka na bamédia oyo yakodistraka bato. Gouve ozotala mpo olobela makambo ya Trésor, est ce que olobi combien de billets ekende? Olobi combien de fois? Yo oza moto okomata baleve ya bagaulois ti yo Gouve, yo okomata, oza moto omata, omoni bagaulois basali live oyo mati, ale obandi mpe motivation ti obandi motivation, tosala boye, tosala boye, tosala boye, omati mpe na live motivation. Eloko nini ekozanga? Kaka osali kaka live oinvite, bainvite kaka bazoba mosusu bawangila oprépare. Et puis bagaulois na yoka elobi bazoba na banu analyse babike no aza invité Trésor Kongolo oyo aza numéro. Trésor Kongolo ameka te koleka na TikTok epa mutu moko oyo awangila, sauf epa bagaulois akoleka intervenir epa bagaulois. Mais epa boyebisa Trésor Kongolo ngai nayebi très bien déjà tendance ya gouve eza nde akokende pa Héritier. Tendance ya gouve eza nde mpo akende pa Héritier. Atika kotia biso na distraction. Soki alingi ake pa Héritier, ake malembe. Oh, baguerre oyo Trésor Kongola abundaka ba mille esprit, Trésor Kongola akolobaka liloba moko eningisi déjà orchestre mobimba. Mais yo gouve, yo koloba, il faut oloba sa parole nde ekota ata moko. Trésor Kongola aza na autorité ya koloba, aza na pouvoir koloba, kaka afingaka te. Mais Trésor Kongola abimisaka liloba, eloko moko, eloko moko. Oh, Trésor Kongola ntango atika kozala directeur ya marketing, akenda na politique ti. Est ce que so moi derrière asi déjà achrétien déjà papa Hervé? Trésor Kongola moko alobaki avandi kaka boye pan, asengi kaka papa Hervé abetaka tour. Trésor Kongola moko abili asengi kaka Trésor abetaka tour na Europe. Pozo abi nayoki. Asuluka fa na boye adi otinda passeport. Tozo kongo atindi passeport. Tozo kongo pe monoko abi ah. Eh, nabosana mpe kutu navandi na mpe boye otinda passeport. Atindi tinda photocopie ya passeport, atindi photocopie ya passeport. Okende kende kuna na nini na nini na nini na Schengen kuna okutana mutu moko kuna. Akutana même pas faire azala kuna akutana mutu asema makambo. Azwi visa na ye. Tozo kongo la ke poto ye moko. Papa Herve akendaki na nzela ne moko. Trésor Kongolo mpe atamboli na ye avandi ne kuna ti ndenge aye mpe ake mpe poto azongi. Mabe nini oyo Trésor Kongolo amemi na orchestre? Mabe nini oyo bino bokomoso lapide botia ba gaulois na distraction na ba live? Soki omoni ke esimbi te, botika biso ba fans. Botika biso ba fans tovanda. Tolembi bino makambo ya ba communicateur. Baninga na bino baosala ba promotion. Baninga na bino baosala ba promotion ya ba concert. Efonzo kuna ba bien kuna aozela gouvernement somba. Mais quand même bazoba ne baosala ba promotion. Efonzo azela mama ministre. Bayiba mbongo. Babimisa mbongo ya ba peuple batinda basomba bien sila mais bao garder kaka quand même position na bango. Mais gouve ovandi kaka wana osalaka ba kizetize ba live oleka na émission kosatake gouve bato baotinda yo bato baotinda baotia na erreur. Gouve luka esprit zala na esprit luka espace na yo faire considérer mutu to abengaka ba nola nola eyaba mwana mayele batariki ngangu. Gouve eza bino ba comportement ba tariki ko. Za bino ba comportement ya Nomi Eyaba. Za pe exemple lokola Trésor Moscou. Za pe exemple lokola Trésor Moscou. Combien de Trésor Moscou avandi na Ferret? Est-ce que moi Trésor Moscou a réclamé tout makambo ya voyage na poto? Mais Trésor Moscou azalaka na Ferret. Ko gagner pas Ferret, azalaka il faut amema na poto. Koganye epa Ferre, il faut amemaka na poto. Trésor mosusu azalaka wana ti bokendaka mpe Ferre ti Ferre apesa abengaka mpe bino ti asali bino mpe surprise bozwa 200 300 500 siko mpo kaka oyo nde apesaka bino ezaka il faut amemaka bino poto bayebaka eza nini. Gouve attitude no tomona tendance no tomona eza mpo okepa héritier soki oke kuna soki oke kuna kende bien nzela eza bien bapesa yo visa bapesa to makambo okende mais tolingi te ozolanda tolingi na biso te. Bonjour Wata. Bonjour ouais ndeko na ngai Baudi, merci beaucoup na sujet oyo. Elo na koloba bato tu babengana soki gouve soki douve soki ndunga soki ndango yango yo gouve ta mokuse lokola bouchon. Yo boloba yo ha? Bino bokanga Ferre Gola na kisi yo omoni yo poto wana okoya ngo te nyama moyibi nyama ta senge mabe nyama imbecile yo gouve yo omosaka na bato trop yo mwana wa moke moke maboko salite mwana mayanje oyo imbecile no nyama yo keba na yo nyama obi yo osala ba live moko boye ya masolo ya masuba ya masolo ya nyama oyo ya pamba pamba imbecile no nyama ha? Omoni yo kende na yo biso to biso kende na yo ta mokuse lokola bouchon vilain moko boye nyama ye boloba te matoi mikuse lokola lape nyama oyebi ke yo osala doki ba live wata ha? Wata ya calme toi ya lobela me kofinga te ya kofinga te pardon hein. Nabi boye recadrer me kofinga te aza mutu me kofinga te papa merci. Bonjour Patricia. Nabi Trésor Kongolo ntango azoya azofinga te papa azo expliquer mutu likambo oyo eza clair. Trésor Kongolo azofinga te azosola kitoko mais ye ayebi na ye koloba te donc ye aza na motema mabe moko boye azwelaka so donc moninga soki okende na yo kende lo pa héritier toyebi yango déjà bien héritier azoyoda asombi déjà mutuka na donc enango manzanza kende na yo po ozoya olobaka bien te mpo na mouvement olobaka kitoko te tolembi yo papa tolembi yo yango wana soki ozongi susu na ba live papa okutana biso tokosiso mpena mayele mpena bien. Merci beaucoup Baudieu. Na kiti papa po kanda donc ya donc na mataka déjà donc ya osangana te déjà. Ouais. Bon, la famille, bino bato mosusu botuna Gouve asali nini. En fait, problème eza nini? Gouve akomi olekisa sentiment trop. Gouve ekomi kose charger oyo asala promotion ya concert ya Accor Arena, akomi ka invité bawangila na live na ye, aza interpellé balive, bawangila baye na live na ye. Finalement, yo okoma na koinvite oyo yo mata bapane ya bagolo, osala promotion, okoma ya koinvite bato. Lobi ofungoli live, bakozaka baquestion, makambo ya batrésor, ose présente ke naza Gaulois. Gouverneur na bongi, oza Gaulois, nani abongi oza Gaulois? Sala promotion, ozotia Trésor Kongolo. Franchement, bino bagaulois wana, bino bagaulois, botika hypocrisie. Irma de London awa amatiaka no analyse na live. Bozwa Irma, Irma bomata na bapanel, bolobela eti sikoyo ya gouve nde bokoma batama, boloba sikoyo, bino boya koloba, boloba kasi makambo ya gouve ti. Irma de London afungola live kaka, maitiaka no analyse mbala moko. Ale bofungoli live o Irma boye, bamosusu baya kofinga Irma. Oyo analyse ezala, bolobelaka te o Irma aza Gauloise te, aza Gauloise te. Sikoyo gouve oyo ainvite bato, akoma invité, alobi akoinvite no analyse, bokolo ainvite no analyse, alobi akoinvite mpe nzungu, bokolobaka te. Totika hypocrisie tosala. Donc bino bokomi kaka bayokaka kaka parti na bino, bayokaka kaka parti na bino, bayokaka kaka parti na bino. Ya bato boyokaka te, ya bato boyokaka te. Franchement, bolekisi, bolekisi trop, bolekisi trop. Bave na biso chasse mpe bave na biso Fiston Frappe, bave Fiston Frappe. Combien de fois yo somo biso bagwa tosi toleka bamédia? Ve Fiston Frappe, combien de fois biso bomona, bino bomona biso toreproche bave Fiston de Frappe? Combien bino, ve Fiston Frappe, combien bino bomona toye toreproche batrésor Moscou? Olie tosala balive, botika Ferre atie mosu, Ferre papa yango atie, soki moto atie, soki Trésor Kongolo ale, bokomi osala live, bainvita bawario na live na bino. Ale ekomaka soki igolo akongo mpe live, amati wangina na live na biso, ekoma bongo bolobaka kasi goveti oyo akotrahir, tokoyebaka na misala na ye. Nani jida bayebaka misala ndenge nde bandoka bazala na misu. Jida bayebaka ya koteka Jésus kaka na misu yango. Jida babiki bokeba oyo na kati na biso, bokeba te moko akokabanga bato baotalatala. Ba 12 apôtre bazala baotalatala misu, bayebaka te, mais miso ya jida bandoko na attitude na ya kotrahir mutu. Oui, gouverneur Gaulois aza pena. Allo Shida. Bonjour ve Fiston, topesa ve Fiston Frank maloba. Bon, Patrice, oloba, pardon. Merci. Ouais, bonjour ve Fiston. Bonjour la famille, mwana roi, boni? Ouais, calme ve Fiston Frank. Boza bien? Toza très bien ve. Ouais, bon, nasepeli kokota na live na yo parce que namoni dans ligne, dans live yango nalobi nakota. Nalingi tomeka kotia kimia na moment oyo toza nango. Vraiment, tomeka kotia kimia. Soki otala baémission na osala mikolo oyo trop, toza na moment moko, toza na temps moko ya turbulence makasi oyo toza obligé ensemble, biso na bino, ensemble biso na bino, toyeba ndeni ya koréussir oyo eza bongo le 4 avril oyo. Défi eza liboso na biso. Ferre aza premier artiste oyo azobeta Accor Arena na format ya 20 300 na génération na ye mpe na bagénération bakulutu na ye. Na besoin vraiment na balive na biso un peu tozala na kimia, tolanda te kingani asalaki boye, kingani asalaki boye, kingani asalaki boye. Pourquoi je dis ça? Eza na adage moko elobaka soki incendie esalami, soki bolandanga bien, eza lisese, naoloba yango intelligemment: soki incendie esalami to incendie ekoti eye, bautilisaka mai nyonso mpona koboma moto, ata mai ya saleté. Na bandeli, soki incendie eza na ndako, incendie esalami, bato bautilisaka mai nyonso mpona baboma moto. Même mai ya potopoto, mai ya salite, bakotala kutu ke mai oyo eza propre, mai ya salite babwa. L'essentiel moto ekufa, incendie esalama esu te, es'aggrave te. Tokomi na moto wana, moment moko vraiment ya turbulence mpo na osenga na biso na balive na biso, tomeka mpe kotia mwa kimia entre biso, c'est très important. Donc c'est vrai que makambo mosusu tokoyeba kosola yango après le 4, mais actuellement na moment oyo totikali na bata mingi te oyo papa Herve apesi biso.